zali toyo kabutu na moi ekoki na kokonsole yo maloba ya tabo zali koyoka na ba radio ezali kobangisa nayembi na nzembo mpe nayembi na bapapie mpo te tolingana ani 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 yeba nkombo na ngai Pascal Tabu Rochero lokolo ye epesa loboko mwana mama mpo te toyebana. Eloko elingi moto atako bopekisi bokoka mwa atako bokei na ndako ya nganga bolingo eloko ebandi na damu ye na eva nalakisi boye mpo boyeba nalembi kobomba la vi na ngai na Clara Marie nakangi motema mikolo mpe mingi nakoki lisusu te o botika na bimisa atako bopekisi bokoka mwa atako bokei na ndako ya nganga.